Bonjour, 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 la bande de Cognoso. Bonjour, Nabino, bonjour. Bokota, beau partager. Beau partager, bonjour, bonjour. Bonjour, Théo Lobela. Quand il s'appelle Peuple de Dieu. Bonjour, Nabino Nyonso, Balandi, Nabiso, bonjour, Nabiso, bonjour. Bonjour, bonjour à tous, bonjour à mes frères et sœurs qui sont en ligne. Bonjour. Bonjour, partagez la vidéo. Bonjour, et que vous interpeller de comment encore. Bonjour, bonjour, partagez, partagez, partagez. Nati la bino voice oyo. Yoki ndeko na biso mwasi moko azolela. Pesinga pasi. Pesi pasi. Angelica nalibolama mwasi yo te. Angelica defi bateleka ya bakiti yango yo. Angelica okoki kobola defi te dizama cokotindi. Angelica obela biso 30 jours te. 30 jours bateleki yo yango yo. 30 jours ya defi. Angelica basalisi yo defi ya boye. Defi ya boye yaya. Dizala boye defi te. Bazali basepeli. Azali feti. Azali feti. C'est mon côté yaya. Mais ça c'est au défi au kokite yaya. Au kokite. Au kokite. Dise nangai. Dise aboka. Dise abisinga yaya. On tient comme les très profond. C'est aussi bien sanzambe. Yaya. Angelica. Angelica. Yaya na lady ba mwana mama nangai. Angelica, banguna basepeli.
Yonde mama. Ay, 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 defi mapesa kione yango yo. Serikali pia. Nisama chako TV. Nisama chako TV. Nisama chako TV. Nisama TV sabi ya. Amuna basepeli. Mama yo maolela njulinga. Mama yo maolela. Bonjour, bonjour na bandeko nyonso bazolanda biso. Bonjour. Bamama nga na ye kaka mpona opesa conseil moke kolanda liwa ya ndeko na biso ya mwasi Angelica Madeleine epesi pasi na mitema mpe mawa. Bandeko na ngai nayeka mpona kotalisa bino tozala niongo ya nzambe todefaka nzambe toza na niongo na ye tozalaka na niongo ya souffle de vie oyo toza nango tozopemela tozalaka na niongo ya pema oyo nga na yo toza nango mokolo nango aza na donc tofutaki eloko te me tozalaka na niongo nango. Bien aimé kolala kolamuka eza habitude te yo moto olingaka kofinga yo moto ozalaka esika batie live bazofinga ndeko moko mwasi oyoka kopesa na baadresse yo moto ozalaka so omoni baofinga mutu place yo ye oyo kopesa na nimero ya telefone na adresse yo ozangaka te me ndeko na oyo yebiso na mokona lelo tozalaka na niongo ya souffle de vie oyo topemela na ye kotalisa yo. Bible ezoloba na biso na Ecclésiaste verset 11. Jeune homme, jeune fille, réjouis-toi de ta jeunesse. Mais sache qu'un jour, le Seigneur nous jugera par des actes. Bien-aimés dans le Seigneur, nzamba ko juge biso na ba acte oyo tozo sala. Na makambo oyo tozosala lelo lobi tofuta yango nzamba ko juge biso na ba art yo zaka kesika no soko finga yo zaka kesika okika banani bazoswana yo koti yo komantaka na biloko abatu ko finga loko yo yebi mama na eko talisa yo. La Bible nous dit kolala kolamukeza nango habitude te lelo yo moni to lali pongi olamuki mais oye sala mana 17h yo yebite lelo to sala ba live oyo mais oyo ezela biso na 17h to yebite ndeko mwasi ne o sala live opona biso makomi nzambe ezoloba na biso la nature ne vous enseigne-t-elle pas? Est-ce que nature ekoki konsenye biso te oyo tomona na mokili bandeko kalanga na yebi ntongo tobanda okola soki tomoni matanga eza na quartier mpona kokenda te na nsima ndako ya pamba ozobanga omona lokola motu akufi obimela yo cercueil ya pamba mpona kosimba ngo bandeko ozobanga yango moni makomi ezozongisa biso la nature ne vous enseigne-t-elle pas? Vraiment na oyebisa bandeko bosala barando ya kofinga siko boyebisanga ntango moko na bino atie mutu na sebo ya kufi siko okolela boke na bafardo ya mitema ya batu wana kuna ke na fardo yo ke na fardo. Bien aimé, après cette vie il y a une autre vie qui nous attend. Après cette vie, le Seigneur nous jugera par les actes. Na acte obisona yo to salaka. Yangwana nzamba kozela biso na mokola suba ko tshelo penze écran. Ba ola kisomoni na 11h finga mutu boy. Na 12h sala ki mutu boy. Bino batu bobata na ba réseaux sociaux. Bokena ko finga. Ozaka wana sika baninga ba oswana. Ba fingi yo. Bosala ba faux compte. So monika ba ofinga muninga kuna na live yo kembangu ba fi atakutu mutu afinga kite na ba abonné o ba abonné batala rabiso okomona ka ba fingi mutu te yo memi vidéo bazo finga kuna pentel. Le Seigneur nous jugera par des actes. La Bible nous dit dans Ecclésiaste 11 verset 8, jeune fille, jeune homme, réjouis-toi de ton jeunesse, réjouis-toi de ta jeunesse, mais sache qu'un jour le Seigneur nous jugera. Bible dit même ce que le Seigneur il renouvelle sa bonté. Ce qui nous a renouvelé bonté ne lui collabore mon avis, ce n'est pas au hasard.
Ce n'est pas au hasard. Si vous avez un peu de mwasi akufi, oh peut-être que vous avez un na baninga ne internet. Si vous avez un bato ba sala ba live, to kotala na bato bazaki na ba rando, to kotala tina ba publication na bango. Oh publier nini va en paix. Hey. Oh ko publier nini que ton âme repose en paix. Bien aimé, le cœur de l'homme est mauvais. Le cœur de l'homme est mauvais. Totika barando, totika kofinga koswana. Yo esika baloba makama malamu ozalaka te. Mais esika batirando, esika ba finga ndeko na mwasi. Yo kuna na ba commentaire, yo kuna na ba faux compte. Bien aimé, Bible zo bana biso ke nzamba mona kata singa mwindu na samo lili. Bandeko tolingana, lobeza nzambe. Bande kona isa bino tolingana na bolingwa solo. Motozo konsala ba internet hein parce que mundele tanga créer site na internet na kaleza ki so boza ndeko na bino na poto po bozo ta moyen ya communication il faut que kola na ba agence pour passer ta coup de fil mais lelo mundele a créer réseaux sociaux na yeso réseaux sociaux tchela biso na internet naza poso so na famille nanga juste kaka mego bengi papa ozo mona na mama na onenga zali bozo mona na ba vidéo mais o biso réseaux sociaux comment ba compte à rendre ozana problème na muninga okende lié l'internet si ko lelo muninga kufi oloba nini te mande ndeko Orneline nimba olobi rando elobi eloko-te ata bazalaki na rando soki muninga kufi rando esilaka bakokoma kaka va mpe yaya te question tolobi te toza na poka baposa ba hypocrisie te makambo yo lobi wana eza wana na condamné Orneline nimba ezalaka te tango yo muninga kufi wana oloba va mpe na moto est-ce que ozaki te encore réconcilier na ye oyebi Bible déjà zo condamné tant que moko akufi ake na sie na mabele muto yake soki peut-être ye asengaki yo pardon mais yo boaki kolibisa bien aimé tu as le fardeau en toi au moins qu'aujourd'hui quand tu connais le Seigneur ndozongi na nzela ya nzambe tala tosakanaka na nzambe te tosakanaka na nzambe te na tango akala nzambe azoboma Sodome et Gomorrhe mpona buzoba biso tosala ba internet tozo mpona kolobela ndeko moko aza na pasi oyo beleli osali cagnotte basungi ndeko to likambo ezali ya kolakisa na batu nde tosalaka me barando ya kofinga oyo kofinga na papa muninga oyo kofinga na mama siko tolobi boye ndeko na biso ya mwasi Angelica akufi azalaki mutu ya rando azalaki mutu bana kofinga na baninga la Bible nous dit ne jugez point mais na kotalisaka bandeko na biso ya internet tant tosalaka ba mission tant bolobelaka ba mission boyaka pona kofinga ba compte à rendre ozoka ndeko mwasi ndenga azolela alobi ki bapesaki yo défi mais akoki ko dévier défi wana te ezaka na mutu moko a dévier ka défi liboso nzamba azalaka te ce n'est que Jésus lui-même bien aimé botala ndeko na biso yo wana kufi atiki internet atiki réseaux sociaux mais bien aimé soki azwaki tana ye akosenga nzambe bolimbisi soki azwaki tana ye akose réconcilier na nzambe mpona kosenga mawa nzambe kati na bomoi na ye que Dieu soit loué mais s'il n'avait pas eu le temps de confesser aussi bien aimé nalobaka eloko moko vous voyez tango tolalaka tozolamuka bien aimé des fois quand on est malade tu as mal à la tête tu n'as pas le temps de prier mutu tango azobela nzoto ekomaka faible mwasi soki aza na zemi oza na pasi ya kobota bien aimé na douleur wana tango togangaka wana on sentit que nous autres comme épuisés. Il y a des fois même, moi je me rappelle le jour où je viens d'accoucher, j'avais même pas la force d'ouvrir ma bouche pour parler. Mon père dans un hôtel en hôpital, non coca-cola batté non c'est parce que père mes amis mon coussé, nous autres ont une plan cité. Bien mais il y a des fois quand tu es malade, même ils sont comme tout passe bien aimé, oh coca-cola batté pourquoi parce que nous autres en forme était. C'est pour ça que je dis, est-ce que ndeko na biso tango akufi azaki tana ya ko se réconcilier na nzambe? Ce qui vraiment azaki tana ko se réconcilier na nzambe, gloire soit rendue à Dieu. Mais s'il n'avait pas eu le temps, na bato bonne ko sana bango bahando, bandeko na nga internet, tozo bele la tango nyonso tozo loba. Bozo sala ka ba émission internet ipona ko finga ka baninga te. Si tu vois que ndeko na sala ke mission, oh yo sepela ki nangote. Papa, la Bible nous dit l'humilité précède la gloire, mais l'orgueil précède la chute.
nyonso tokotika ngo ndeko moko ayemba lobi nakosala nini mpona nzoto na nga nzoto sengi nga rando nzoto sengi nga masanga nzoto sengaki nga nini apesaki yo mais lelo okei na lilita nzoto asengi ta merci te. Oh mon peuple périt faute de manque de connaissance bandeko totelema tolamusa conscience rando ememelo bolamu te na vie rando ezopuse okande posalaka mabe moto aza na saint esprit kati na ye aboyaka rando siko botela makambo comme na réseaux sociaux tout le monde est paniqué tout le monde est paniqué akufi na nini bien aimé oyebi eza na pasteur moko ateya lobi une femme quand tu es enceinte tu es possédée. Tu sais pourquoi on est possédé? Une femme quand elle est enceinte elle est possédée. Tu sais pourquoi? Pourquoi moi je suis possédée? Des fois quand une femme elle est enceinte, elle est commandée par quelque chose qui est à l'intérieur de lui. Moi je suis commandée. Au lieu qu'à lip, au lingara lip na boudin. Mais jour comme on a zemi lip na boudin, oyo linga ko lingango li susute. Même ton propre mari, oh bon partage la quand même bête ou bon partage, oh, tu le détestes parce que linga li susute. Parce qu'il y a quelque chose qui est en toi. Oh ils ont poussé à détester ta mobile na yo. Koza na zemi tant mutoza na zemi muto mona muto changer imera comme kanda lobi na likambazo c'est leur réponse à ma bé parce que c'est quelque chose qui est en lui yango ne motezo pousser ye yango mona balabaka moi si sokaza na zemi za kalikolo mais moi si sokaza na zemi bien aimé retire-toi yango pe ngina loba na ndeko na biso na biso Karine Mokonzi Ozana zemi, retire-toi à l'internet. Tout le monde qui gloire au langue zaki na zemi. Elle s'est retirée sur l'internet. Nana mona qui gloire au la live na zemi. Nana tanga gloire langue tanga zaki na zemi en Afrique. Bon mona qui est comme la qui est. Parce que rando et kota katina ba esprit mabe. Mutu so ozana problème na muninga. On souhaitait mabe comme la muninga kufa. Mais le jour où mutu retient mutu na se, tu regrettes obia Yesu. Est-ce que maloba on a loba qui yango comme ni muninga mabete? Eh bien aimé, ya solo penza. Ce qui mona mo so akufi. Yo sepeni na liwande ko oyo. Bien aimé que Dieu te pardonne là où tu es. Makamba boye, il faut te kabisa na ba conscience. Tozo lobela, quand tu es enceinte, bien aimé bombana. Atana banja maba iso bombana. Eza mesi kama foluka omi bombi non nelo komo keza katina yo. Omi bombi barando mususu totika kosala barando mususu. O sala rando bandeko na ngai, liwe zo yezu yo okay mama ozui même pas tant kosenga muninga bolimbisi. Liwe ye ezu yo yango to bombana. Karine Mokonzi si kaza mama bombana. Bomba maki na oza nango. Babi muto asimbi maki aswana kate. Parce que soko swano glissé faux pas maki koko pasuka. Oza nga moya omemango. Bande konanga bo partager vidéo bo tchaba j'aime. Ba on est ba monike na oloba mabe bo limbisanga. Ba on est ba monike makamna lobi toucher bango bo limbisanga. To de ko finga mutu te meleka na talisa bande konanga biso to mitalisa nananga. Histoire oyo epesi mutu no so pasi. Et puis si passe na motema peut-être mon ndeko azalaki na vie lobby ndeko azalaki na vie lobby kuna azalaki na bato bavanda ki baseki baliaki maintenant comme ndeko akena hôpital akeko bota ndeko akufi c'est pour vous dire que muto azaka na souffle de vie na biso za kanzambe nzambe mutasimba kango bandeko tongo bozo ko sala ba live muninga so za problème ko leka kate pour finga ye benga ndeko na mwasi maman lobi na mission o likambo lobi na sala ki ngote mais pourquoi traiter ngabo l'humilité précède la gloire comme kiti lobi te koza yuma comme kiti lobi te ke mutu a monelio tong ndeko mi kiti sa yepa na maman ezanga yo monielo kwa za yuma te aza yuma te aboya ndaza na fardo mo bo likolo na ye azo boya ndaza na mabe moko bo ba mama la nature ne nous enseigne pas makambo to mona na mokilo yo mutu mukutu mutabeli tazo kufa bande kotongo ebi koza na zemi faut komi bomba to mi bomba ka internet ozo meme biso makambo ya mabe nzamba lola internet ozo pousser biso na makambo ya mabe nzambe kaka c'est lui qui sonde le cœur et le rein nzamba bomba biso bande ko botika rando na internet botika ko finga botika ko chola botika ko yima Yesu apesa biso pema apesa biso ngon intérêt botande ko angena tiki famille na ye atiki bana na ye ne muso atiki bana bazami kie nena kozwa shwa bana wana lokwa ya bana kozwa bango
omona moto olobi ndeko pesa biso défi bandeko tomitala lolenge ni tomema bavi na biso surtout bino babone bino botalaka balive okota na live mutu moko afingi yo ozio kapitiro okobwake tala kutu na oti na live akingani bafingi yo mutu na petanga koyoka nani afingi nga mutu ayemba ngo ayekozongisa bandeko toluka bolamu totika mabe toyebi mokolo te boyoka ndeko mwasi ndenga azolela epesi nga nzoto malili ndeko mwasi azolela maloba esili ye na munoko mama tosalaka bolamu ko toluka bolamu toboya mabe eportele biso eloko te eza pasi mpe mawa nzambe alola bien aimé bandeko na nga totika rando na ndenge ya mabe po ezomema biso na nzela ya mabe ezomema biso na mutu akoma na point akosala ndeko ne mabe mutu akoma na point akobwakela moninga maladi nyonso wana nini kaka internet bangi bamona force ya moninga nga nazalaka boye nga naza grande dame nga naza boye ndeko moko alobi nakosala nini mpo na nzoto na nga nasili kosala mpe nalembi nzoto otindo na barando nzoto otindo na kolata otindo na nini me mokolo yo okufa nzoto elembi yo na ntango apasi angelika nzoto elembaki force na ye moko aforcaki asalaki soki mpo na angelika alingaka kufa te parceke autilize baforce ne nyonso amonike non nalite otala bana mais bien aimé liwa balitaka nango te so nzambe alobi oui c'est ton jour okei ta mwasi kitoko akufi fleur d'âge aza na age ebele liboso na ye atiki mpe bana ne na kati na ndako me ndeko akei bamama na bondeli bino totika rando so mabe ezali tobongisaka so problème ezali oluki ndeko na mwasi obeleli mama limbisanga so omoni likambo nalobaki etushaki yo limbisanga nalobaki yango na ndenge mabe te osengi ndeko no bolimbisi elobi teke so osengi moninga bolimbisi elobi ke oza yuma te bamama toluka bolamu toluka kaka kosala bolamu soki mabe ezali obeleli omikitisi osololi na ndeko na yo bandeko mokili ekomi mabe mokili ekomi mabe likolo akoti ya bavi na bayoutube likolo akoti ya bavi na bafacebook likolo ya bamonétisation likolo ya nini moto olingaka kosala moninga no mabe me ndeko na biso akei ke son âme repose un peu nzambe agreye ye nzambe akonsole famille na ye oyo ezolela na minute oyo nzambe akonsole surtout mama na ye soki aza na bomoi mama wana azolela mwana ne ya mwasi peut-être ye moto azali kosunga famille na ye peut-être ye moto azali kozwa soin peut-être ye moto azali kozwa soin famille na ye peut-être angelika azalaki lisu ya mama na ye akosala boye mpo mama nalata mpo bandeko ne baleki na ye peut-être ye moto azali kosimba famille na mwa moke bandeki kozwa lelo ndeko na biso aza te kolia bana babandeki kolia ezala su ndenge moko te ndenge mama bandeki koletisa bana na ye eza su ndenge moko te bandeko na nga basi mpe mibali totika barando na bainternet totika kofinga totika bino babone bolanda ya biso omonaka likambo moko eleki na page okaptiro ekotindeli moninga nyonso na bozoluka problème mpo ndeko babebana lobilobi barando ekomi ya kofingana lobilobi ekomi ya koswana ekomi boye bandeko tosala internet na ndenge bien tosaleli internet na ndenge bien na ndango ya kofinga te eza toza na niongo ya souffle de vie oyo tozopema nango toza na niongo ya souffle de vie toza na niongo ya pema oyo topemelaka oyo mokolo nango azali mukolo nango azali bandeko totika rando ezomema bato na nzela mabe rando ezomema mutu na nzela pasi rando ezolukela mutu kufa bandeko bopartage botya bageme bandeko
esika bato baloba makambo malamu bato batondaka te mais sika omonaka bato bazoswana mibale kota na live onomona 1600 2000 4000 mais esika moto azoloba mpona kotalisa bandeko bokende nzela wana te yaya tozonga tokende boye te bible elobi so liboko moko ememona nzela mabe ndeko kata yango bien aimé nyonso oyo ezosalama lelo eza mpona kote ya biso yango moni bible elobi la nature ne vous enseigne-t-elle pas est ce que mokili ekoki koenseigner biso te eza bible moto ezoloba la nature ne vous enseigne-t-elle pas est ce que mokili nature oyo nyonso eza tout autour na biso makambo nyonso tu oyo tozomona makambo nyonso tu oyo tozoyoka est ce que ezokoenseigner biso na eloko nini ekoki koenseigner biso te ntango omoni liwa ndeko shwa enseigner yo ndeko akufi briske mwasi amemi 1 mois ti 9 mois azalaki na posa mona elongi ya mwana na ye azalaki na posa mema mona bebe na ye oyo ya aporte na libumu azalaki na posa mona fruit na ye eloko oyo amemaki tan azelaki yango ndeko aboyaki kolongola zema alobi nono obota mwana na nga soki ezalaki mpe mpona koma koka koloba nono olongola mais andimi abota andimi amona mwana na ye andimi mais bien aimé na suka simbi te bien aimé la grossesse c'est un combat. La grossesse c'est un combat. Zemeza combat bien aimé. Tango zanango yeba nenga ko batela. Parce que monde de ténèbres comment ko luka sika ni akokota. Azo luka na kota tana nzela ne akobota. Na kota tana nzela ko zwa. Donc diaba comment calculer biso na ba point nyonso tout. Ah calculer biso na ba point nyonso. Bande ko na ngai na ozwabi no temps mingi te. Na ozwabi no temps mingi te. Est-ce que nous sommes prêts? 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 Ndeko na oyebi so yo muto za problème tona ndeko na mwasi tona mama na yo tona leki no mobali tona leki no mwasi libère-toi, libère ton cœur, libère-toi. Libère-toi. Donc, quand vous n'avez pas enseigné, biso, nalika obi muto zoba zoaka mayele nde nini. Tanga mona ke likambo na osala na skena sali na kena sali. Mais tango makambo kaka ekomela bitete. Likambo fona tikango. Eza loko teka commerce nguba. Bando teka nguba ozwila ngo bénéfice to ozwila ngo bénéfice te. Mais yo lingano kaka teka nguba wana. Mais nguba ngo zo teka zo bimisa mbongo. Mo ozwila ngo bénéfice te. Mais tango tolo bité, il faut na tika na nguba oyo na changer commerce. Ndeko yo pe changer commerce na yo. Changer peut-être commerce oyo kozwa. Peut-être wana eza malamu. Peut-être wana kozala malamu. Na ofongola téléphone na yambata 5 appels. Mutu nyonso aza na poso ko partager ko pesa message moko pona pa bandeko na biso. Oza na poso passer message na yo. Oza na poso loba message moko oyo koki ko édifier muninga. Mutu azaki na problème na mutu. Peut-être liwa ya ndeko na biso e ko pesa biso e ko teya biso na mabe mususu. E ko teya biso peut-être na ba problème moko bandeko yo na biso. Mais tango yo zio bengi, o pesi conseil e pandeko moko. Ekoki ko édifier. Ekoki ko édifier ndeko moko lobi tena banga na tika. Numéro de téléphone totie. Yo oyo moni problème oyo. Okoki ko te ndeko moko pesa mutu conseil. Benga biso na numéro wana. Pesa ta loba ligoba moko lobi mama. Oyo fortifier bandeko. Famille wana eza na pasi lelo. Ta balinga bazoloba. Défi ezalaki ya nini? Na miktouni est-ce que bato bozaki na bango problème ba kozwa conscience lelo ko tia ba Facebook ba live muto amoni ka yena ndeko na mosi banda ko yoka na te yona ndeko na mosi yona ndeko na bozaki ko yoka na te oko tele mapozo conseil ko bakene oko lela ndeko no ndenge nini famille wana ba camarade Angelica ba yebi ke yona Angelica boloba na raté est-ce que ko zata courage poster photo bien aimé il y a deux fois ba art na biso to salaka et au sali art moko na simoyo ko regretter préparons-nous bien aimé lobby eza ya nzambe lobby eza ya nzambe ba vi o tozo mema lelo lobby eza ya nzambe Lobby eza ya nzambe tala mama o akufeli mwana ne ya mwasi peut-être Angelica azaki mutu azaki kosunga famille azaki mutu oyo azaki kotela matonki un problème dans sa famille atelemi azo lier sa bana na ye azo futa ndako azo bunda pona via bana na ye aujourd'hui notre sœur ne plus quel concert toi tu as tué
quel conseil oh yo zwi morali na yo eloko nini oyo malamu yo zwi eloko nini parce que tango mabe moko ezokomela biso il faut enseigner biso. Il faut enseigner biso bandeko na ngai totika rando totika rando toyebite liwa ndeko na biso soki eza na nzela nzambe que Dieu soit loué car c'est lui qui est le maître de temps de circonstances yende mutasimbaka pema moto yende mutu alobaka ta mokili gangi elobi ke yo kokufa tomona pe bato mosusu bandoki baluka baboma bango batungisa bomoi na bango babenga bango bakufa lobi me bakufa te. Mais aujourd'hui c'est notre Dieu, elle a décidé pour notre sœur ake kopema na kima que la gloire soit rendue à Dieu. Mais soki liwa eza na maboko ya moto mokili nzamba zwa lokumu bandeko totika mabe bandeko totika kofingaka baninga na internet totika pour le lozo lakisa biso pemelo na internet olobi ngande mwasi kitoko yaya na kati ya maladi na kati ya pasi okokolakisa su nzoto te na kati ya pasi lelo fe internet passer Mike apemi si ja Mike kalamba ina zawadi to esili pona minute to komi na dossier Angelica ozomona mututu azotia ba live mututu mais na kati ya ba live bandeko ba osala to attirer quelque chose na kati ya ba live oyo kosalama tozala peka na ba conseil toyoka makambo oyo zwa par na yo oyo mabenga na lobi limbisa mais oyo malamu yo zwa oya malamu yo zwa ya mabeko zwa te bandeko moye etanaka mpo na mutu nyonso butu eyindaka mpo na mutu nyonso me keba moyi mpe ntango etanaka mpe mpo na bato nyonso te keba eza na ntango ezotana eza na ntango kaka 6 heures ozobeta mutu akati motema na 6 heures juste etana ye mpo na ye te butu tango eyinaka mpo na moto nyonso po alala mais eza tango butu ezoyinda eza na bato mosusu baolela liboko ya nzambe akokolala te mpo pongi na miso eza te ma Angelica lelo akei ndeko na biso akota na morgue na frigo malili atiki elamba atiki ne chaussures atiki na musu pe mbongo na compte atiki ba projet atiki pe ba nyonga atiki nyonso atiki yango mais na minute ba akota ndeko na kata ya malili o ezaki prévité peut-être Angelica zaki na programme na bandeko mususu o babaki bandeko so na boti ekoyinda tokokuta mais lelo nyonso on est salamité. C'est pour vous dire que c'est Dieu qui est au-dessus de tout. Je nomme yonde kolanga moi sinanga na zolo ba to milengele. Ba catholique baloba to milengele nzambe to yebi mokolo te. Ngana to yebi mokolo te yana bondelo na bolinga nzambe to tika barando. Botika barando ponga la sala rambote. Botika barando ya kofinga baninga. Yoka so koti na live muninga. Okocho mwana bafingi yo papa kapitiro ko bwaki kuna omona kutu te bafingi boza kaka wana ko memela baninga ba le msusu mwa mwasa batavanda kina yebi likambute kata yo memeli ye mesa afininga ye pa koti na live ba yebi singo fingi ngai na bandeko totika distraction ko baninga na distraction yo zala ona zala fruit ya malamu tango moni ndeko mwasi bazo swana yo koti te uzongela mninga yana privé yana linga ko mingi boye te ya te yende mtano ya pardon yo za mwasi kitoko yo kokosala makama bongo te ezo ressembler na bote na yote obitango obimisa mninga maloba malamu ezo doser ekitisa ye ya rando esala mutu eloko na bokotisa mninga na life yo muto participaka yonde mutoza meneur de trouble meneur de jeunes ba compte Facebook abatu yondo za la capion soko yo koti oyoki o capture ke kuno memi moko nzamba ko tu na yo yonde muto koti sa baninga na rando nzamba ko tu na yo nzamba ko tu na yo yo pe mutu peut-être bokota ka barando ya batu nzamba ko tu na yo biso mama nzamba ko tu na yo nzamba kotuna yo mwasi malamu alingaka bomaka moto esika baninga moto ezopela zongela mninga na privé tiki na no bango zongela bango na privé yaya te botika boye te yaya botika boya yaya botika boye ko yaya tosungana tolingana tosungana bandeko na ngai tosungana natire enseigner biso na makambo nyonso tomona na mokili
yaya partager vidéo oyo bo partager vidéo nazalaki na mingi ya koloba te nakotaki juste rapidement mpona koka kopesa conseil ndeko na biso ipara akufi na mpasi ya kobota amoni journée ya lelo te ipara akufaki lobi na butu ntango ya lelo yango nalobi ntango etana nango mpona motu nyonso te eza na bato mosusu bazwa mpe vi na butu angalala babengi ete madame to sevene otindaki to retenir yango demain tu commences le travail mpo na ye butu ezalaki ntongo na ye eza mpe na motu mosusu aluki misala ozwa te mais ntango akomi kaka na après midi 17 babengi ye madame votre CV a été retenu madame pour votre entretien tozwi yo yaka banda lobi mosala moi motu na moto aza na ta na ye nzambe apambolaka ye mais keba kosala tana yo wana nzambe alinga pambola yo butu wana nzambe azobongiselo mpo eza na merveille lisolo ya malamu ekomelo lisolo ya mabe te tomilengela toyebi mokolo te totika kofinga baninga totika nana elamba yo te elamba bakundo nango totika ngo kutu bato mosusu okutu bamona epasi te le mosusu bande kosala baekonomi mpona koboma mbongo noke kosomba mwa elamba no bango baye kolatelo na mbongo oyo monela epasi bango baolatela mbakutu oyo osomaki le mosusu 1500 bango bamonelaki yango pasi te nzambe apambola bino nzambe apambola bino apambola ngai apesa biso makasi tobongisa mitema oyebi ndeko moko azalaka na defo yo nayebi bango bango kutu bazalaka boye yaya nzambe atuna yo oza rapporteuse yo omemaka masolo baninga mpo bafingaka bango yo okendaka na barando mpo okende kobimisa soki oyebi sekre ya bandeko moko boye to oyebi ndeko na biso moko mwasi makaya ya lukombo soki oyebi makaya ya lukombo mama na bango azalaka infirme yo oke kuna na fe nayebi mama bamakaya te azalaka infirme kuta bwataka yaya nzambe otuna yo oyebi nabila te azaka peme nabila wasif avant da kota ya Corbeil son na yebi ye numéro ya telefone ma yo muto pesaka baninga po bafinga baninga yo muto finga ka baninga yo muto memela bato ba capture d'écran yo muto kotisa baninga barando soki yo pe muto participaki na barando peut-être ya Angelica le mususu yo pe muto bana ko memela Angelica e bafinga ki na page intel o sala ki Angelica kota na barando mususu ndeko ko kota te nzambo tuna yo fardo ndeko wana yo nde muto memango na suki wana tolanda ba live ya bandeko mususu baza na manque tolanda nzambe apambola biso baona surtout bolandi so sepeli na video na biso kobosana te kotia kolike yango kobosana pe te kopartage yango totika nde mabe totika bandeko na nga totika ntongo moni moninga aza na mabe benga ndeko na mwasi solola na ye yaya boye te yanga linga ko mingi nga sepela te tango sala biloko ya bongo leki nga bite ya kokena nango bongo te babi pe babone pe misusu bazalaka malamu tango aye amoni muninga aye nazongi te kotena ta kotena kena mabe bongo nde tolingi nzamba apambola bino toza na posa ya bato ya malamu tango akoti amoni muninga sala ko mabe bite maser na sepeli te na acte sali bongo te bongo nde tolingi bato ya bongo me tolingi te bato bayaka na bakokota baninga na badistraction oyo ezangela ntina nzambe apambola biso nzambe vraiment molimo ya ndeko na biso Angelica epema na kimia nzambe apesa kimia na famille na ye nzambe apesa kimia na libota na ye napesi babone nyonso to ya mama Cece mbote napesi Marie France Mulonzo mbote bijou Mufankolo mbote na yo makaya lukombo napesi yo mbote napesi nabila wasifu mbote Venice azanga te Venice awe na muna napesi yo pe mbote na yo Claudia José Codette mbote no bandeko to partager ba like oyo ba live na biso to sala pona ko sunga bandeko pona ko boya ko telemela babone ya songi o ba kotisa batu na barando to boy yango ba distraction ba o to telemeli milimo nyonso wana napesi pe mbote na Claude José Codette napesi mbote na Nati Love Shima topesi pe mbote na Fanny Kisonga mbote na Isabelle Maria na tous les abonnés de Mama Cece topesi bino mbote bijou Mufankolo topesi mbote ma sœur
mbote na yo bo partager bo aimer vidéo bo aimer bo partager bo tindela bandeko ba ba kolanda ngo c'est juste pour une conseil mutu amoni ke makamuto lobi awe toucher ye sali pasi bolimbisi na bato to moni ke peut-être vidéo oyo et toucher peut-être mutu muso amoni ke na lobi mabe bolimbisa nga mutu amoni ke vidéo on a lobi toucher ye pesi ye kanda posa finga limbisa mais tolo ba mabete to eka pona kotalisa ke to ba ke to zana nyonga batanzambe pema o to zana ngo mukona ngo peut-être et comme pesa e kanda tanga mona ke ya pesa biso pema poto sunga peut-être bandeko to sala makambo bien mais biso to ya pona kota mama buzoba nzambe a interpellé biso 2022 oyo eza nemoko donc to linga te nzamba acha biso na ba spectacle makambo ebele. Donc réseaux sociaux et comme natanga mabe conseil quand on pesa na ba mama tango za na zemi to ba robomba bana na biso zemi eza eloko moko eza bonheur nzambe tango apesi yo mwana tango nzambe apesa ki Angelica mwana ata ezalaki na nzela ya ekoba te ezalaki na nzela libala te mais nzambe so apesa ka mwana na projet ya malamu parce que tant on a pas parce qu'il y a des que fruit ou après peut-être futur na ye et cause à la meilleure. C'est triste d'attendre que nous connaissons moi ça que bota atiki mwana pe mwana bébé o azaki na posa non ya solo ya nzoto ya mama to mona ka mwana so aza moke aza bébé tango memie akota ka lokola azo poussa na poye ba solo ya mama na ye mais c'est triste bébé na biso ako koyoka solo ya mama te bebe na biso azokola na sang ya affection ya mama ke nzamba asunga bana wana ke mutu akozwa charge ya kobokola to ndeko to mama ya ndeko na biso nzambe vraiment atia bolingo makasi balakisa mwana wana ya bebe akola na affection. C'est triste de voir des choses comme ça. C'est triste quand tu es une maman makambo boende yango tozolobelaka tala ndeko na biso akufi atiki mwana ba mama o bazokene ko abandonner bana na bango nzamba sali yo grâce au boti mwana no akoli to négliger te peut-être ndeko na biso zaki na ba projet na ye pona bana na ye question na boti na otina bana na ngala ko bunda bana nga ba kene poto ba sala boy mais lelo ba rêve na ye e kokisa mite suki na nzela yango zo mona makambo boy ton tozo mona. C'est triste d'attendre ça. Nzamba sunga biso to meka ko sala bolamu nzamba sunga biso to linganaka nzamba sunga biso to se porter ba en plus ton moni muninga sali mabe oyete maman c'est moni direct wana salaki ne se pele na ngoto loba bien te place wana ah merci parce que ba conseil misusu pe bo pesa na biso ezo participer na ba vie na biso o to eba kite to en plus mais botala lelo ndeko na biso ya mwasi akei ndeko na biso atiki biso lelo direction ba ndeko mususu ba okende morgue pona ko accompagner corps na ye mais tango tozokende na tango akalezaki mutu soka akufi mutu ne soto azobanga na tango akala cercle to ko simba te mais au monde na ba morgue la batu musu ba okende ko soane ko zala na morgue wana mona lemso yo balo sola na yete okoyete compte à rendre mais est si comment ton tokei ya ko se porter tu te regardes en toi-même tu dis il y a des choses oh mal na salaki bana ko senga bolimbisi so mona ko zaki na problème nande ko na biso Angelica bana ko senga miséricorde nzambe Seigneur limbisanga na swana ki na Angelica na lobaki mabe ndeko osengi bolimbisi ko luka réconciliation na nzambe parce que il n'y a que Dieu qui peut nous pardonner. La Bible nous dit que le Seigneur il est là pour effacer toutes nos transgressions. Il est le Dieu qui pardonne et qui oublie. Azanzamo a rappelé Arabi sauté. Mais quand tu viens devant la présence de Dieu, avec un cœur sincère, tu t'humilies, tu dis Seigneur, pardonne-moi. Et le Seigneur a refini par Kolimbi Sabiso. Nous sommes de pèlerins dans ce monde, bien-aimés. Tozaba lekinzela tokoleka. De konabiso mgongana e koki, aleki. Malgré tout, l'Iwane est bouleversé. Internet, n'y a pas chroniqueuse. Batu n'y se zo pesa passe comme on a une jeune maman ou ya koufi atiki bana na ye. C'est tout ce qui me fait mal ko koufa na passe ya kobota. Oh Bible le dit que moi si mon toko koufa na passe ya kobota. La Bible dit que okoyoka passe ya kobota mon koufa na passe ya kobota te. Mais que la gloire soit rendue à Dieu, lui qui est le maître de temps de circonstances. Bande koto milenge le liboso na Nzambe.
to milengele yo oyo lingi ko finga to tika to moni bande ko ba oswana bino ba commentaire bino zakate to lingi boete bande ko ba oswana kuna omoni Chantal bola ba oswana na Manuela te bola mama paradis na linga kayo mama paradis tika ozo commenter Chantal bola za mutu to vanda le biteba te ba bonne na nga balinga nga le mo po mona Chantal bola vandi ata mutu finga ya tala te Manuela pino so yo kite Chantal te bolo ba makama mala una bande ko to tiki to linga to porter baninga en plus na vie to linga te to participaka mais tango baninga baswana kabine bokena Manuela nanya lobaki boye boke tcha bande ko na biso po baswana kabam na nzamba ko tuna yo zalaki pembeni yo bande ko tala balai na bango pourquoi yo message nendo za ya malamu te pona bande ko ba se réconcilier nzamba pesa kimia toza na kimia ndeko na biso akei ete ya biso toluka bolamu totika barando ezanga tina totika kofingana lelo muninga za na pasi o souhaiter liwa muninga kufa lelo muninga moko za na problème yo zaka na pasa ko souhaiter mabe komela ye mais ozo boss na question mabe komeli ndeko wana peut-être maman na liaka na sima mwana wana bana ne balata kana nzela wana lelo soki pasi ezwi ndeko nani akokipe mama wana la pauvre femme nani akokipe bébé wana parce que maman ne peut-être zaki na ba relation na ye abi ke mwana na ozanga lete akokova na bempiaka so alelisi téléphone mutu te vienne nini bona mpiaka moi samba le koti mère somba lepo na petit omela mais siko na minute oyo mama zate c'est triste lelo batu ba oyo boko sunga mais le reste à l'avenir toi batu to lembaka vraiment que le Saint-Esprit lui qui sonde le cœur et le rein nzamba pesa ekimia akufi na Kishasa na minute oyo na moni ba grâce te mo ba okende morgue pona ko accompagner corps to landa bande kuna biso nzambe apesa biso kimia Eze Rebecca yangu Eze je te salue grâce divine je te salue aussi donc bambote na bino bo partager vidéo bo partager ko pesa kaka conseil na bandeko tozala kate wana so bandeko ba oso na biso to ya kakoloba kama loba mabe je salue aussi Mima Mabiango je te salue bo partager vidéo que mon Dieu vous bénisse tolanda bandeko mususu bake na morgue poto yeba nini komela ki pona minute oyo ba vérité penza ezate tokoza ba précision nyonso tout na famille na ye nde bakoloba nzamba pambola biso mokolo malamu